balandi bazaka vraiment branché mingi na Yokason télévision, Yokason sur YouTube. Vous êtes tellement là disponible pour la actualité ou alors information en fait vous allez au courant il y a maintenant sur le Kalambo la République démocratique du Congo. Inès Tumba des Ali Bongongai Moko na qui est pour la bino makamozali important et intéressant depuis ce qui nous des chaînes na bino Yokason eza wana pour bino vous avez makambo koloba yo kozali et kozala nécessaire pour modifier na peuple congolais. Vous avez un message important, il y a qu'à la porte ouverte mais seulement ceux qui ont yande na makanisi ya mabe wana ekolelate. Nous sommes là, la bouche autorisée, la voix du peuple, les alibiso. Donc c'est remis qu'on retrouve Bino Lissus Mokola, le logo là, Nabiso partout dans le monde. En tout cas, ils allaient pour Nabiso et c'est remis. Alors, Nassimabili n'a pas signalé pour mon présence. Il y a Stéphane Goy. Anna Combo Moko et personne à l'objet, même si on a aussi des gars menacés réservés. Mais du moins, je veux seulement vous signaler que dans ce lieu avec une servante de l'éternel, on a ça à volonté à militer, à un message important pour notre Nabiso Baye. Merci pour appeler qui sont mon collaborateur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nengo na hotel service longa nanga kwa mama. Mbote na yo musanya tami. Mbote mama. Santé malade. Santé ça malade par la grâce de Dieu. Na banda bozolo ka mongo mango eza déjà ya ba femme de prière mais il faut mataka ma volume pour la bandeko baola na biso moi misika bayo ka pe ki la servante de l'Éternel Azo Loba. En tout cas c'est mon avis sur ezali ko yamba na plateau na biso. Na banda message de biso que vous avez déjà important peuple nyonso ya Congo na o bazali banda ya boka ba yoka. Merci maman. Maman Inès. Ta caméra bazali ko pesa ensemble merci na oyo a permettre biso de tokutana yo na ngai. Ezali une grâce de biso bana na nzambe na problème nyonso ya moto banda masolo tombolaka nano nkombo ya nzambe nde tokanga biso tokondela soko okanga te otiki ya kofungwama eza problème te nde totiaka lwa kriste liboso tobondeli na nkombo na yesu kristo mokonzi na nguya nyonso napesi yo merci mpona grâce e opportunité oyo permettre na zalaka nango esika yango nakotana esika Père de gloire lobeli na ngai parole mokoki yo ntango osalaka moto ampeshaka yo te ntango mpe olobaka moto mpe oyo akolongola azali te yango papa napesi yo merci na grâce oyo osalinga na journal lelo ozalaka te esika oyo papa tozali bato kozanga kokoka toyebi biso moko te toye kolandisa maloba oyo olobaki na biso ke Christ est mort sur la croix à cause de nous mpe na nzela makila wana nde tobelemi liboso na yo mpe na nguya molimo santo. Acte 1:8 elobi ke biso tokozala témoin na monde entier. Papa nalobelaka mpo na nkombo na yo na bamarshe na bopito na baprizo na bisika oyo esengo to ya pasi lo papa permettre na azala na kati ya radio oyo précisément oyo ezali na maboko ya mokonzi ya mboka na biso mpe na message oyo opesi ngai esengeli na koloba papa nasengi présence na yo nga na disparaître yo mokonzi ya message kita na yo koloba oyo tiaki na nzela na nga oyo te ntango bango bakoyoka yo olobi nde ozala mpona gloire na yo papa namikitisi liboso na nga aza digne te utilize nga nazali kombo na yo kombo ya papa mwana mpe liboso santo tolobinongo amen. Amen. Wow. Du jamais vu, hein? Du jamais vu. Nous pouvons pas passer dans la zone, mais on va bandi, on va bouger là, tout va vérifier, on va bouger là. Nous on a prié aujourd'hui, c'est une bénédiction aussi pour nous et pour notre PDG Yokason, hein? Delphin Katenge Tumba. Voilà. Maman, tout banana na Congo bandi bayeba. C'est la servante de Dieu, évangéliste, prophète, pasteur. Combo Fobayeba. Ce que l'église est allée,
deux adresse l'église. Nazali Maman Lydia. Comment on a Lydia? Comment ya Lydia na zuya mo à partir ya lolenge na tusali na ensemble. Nzamba bisanga ikoma na Lydia. Ezali malamu te sengeli babenga on Lydia Lydia. Mais comment ba parents ba pesa kinga comment na ba mananga. Nazali messagère na kati ya ministère ya combat spirituel au babengi Maman Olangi. Mais depuis un certain temps Nzambe akomi ko pesa ngai ba message nek babenga messagère abandaki na ngana no na kati ya bana ya mama ya papa et Maman Olangi abandaki ko pesa ngai ba message na tokotaki na confinement abandaki kobondela mpona mboka na biso na oyo etalaki bokono oyo ya coronavirus. Nde Nzambe atindaki nga na livre ya Sophonie, natangaki Sophonie nyonso. Nsima na yango nde nakobaki kobondela mpona mboka, précisement susi na ngai ezalaki kobondela mpona bana ya Maman Olangi. Nde prière na nga nabandaki kosala, nabandaki kotuna Nzambe, Seigneur alingi osalela biso grâce mpona mboka na biso. Nazotala ba enfant de la rue nga moko nazokomitala, nazotala mboka na biso, nazotala Afrique, abandaki kobela mingi Afrique. Seigneur, pense à nous. Vraiment je pleurais nabimaki na babalabala koprêcher la bonne nouvelle, kopesa bandeko makasi mpe kolendisa baninga na oyo etalaki coronavirus. Tokotangi Sophonie komona makambo ndenge Nzambe alobelaki nga na livre wana. Nde yango ezalaki premier message na nga na kobondelaka Nzambe. Nzambe akoyebisa ngai je vais t'envoyer okokende kokutana na Maman Marthe. Natunaki Maman Marthe nani? Alobi na ngai boye ntango kosilisa na Maman Marthe nakotinda yo na Paul David Olangi. Paul David Olangi na yebi. J'ai répondu. Il est pe moi mikolo. Aye kopi nga troisième message ayebisi ngai omoni Afrique oyo eza na makambo ebele ezali esika nga Nzambe na fandaki na bakoko na bino ya liboso elekelaki nga na bina comprendre te abina keye kobai kobondela bima na balabala ko prêcher na bawenze bayebi nga nde nazoloba boye bazando ebele bayebi nga. Alors nasengaka mabonza te so nasisi ko prêcher na kangi bisaka na kei. Il y a 2 semaines avant na Nzambe akolobelanga na ma problème oyo esaliki na ya awa avant confinement. Nzambe ayebisaki ngai nasisi ko prier amoni elilingi eyelaki nga alobi na nga boye nazotya esprit ya Simon Kimbangu na kati ya mwana moko ya Maman Olangi Paul David. Mais yo ozokende koyebisa ye ke nga Nzambe natie molimo na kati, natie esprit oyo nabanda kotravaille nango na papa Simon Kimbangu na kati na ye. Etango na baluki asisi koyebisa nga abitikone Marthe, Maman Marthe nayebi ye te. Abi baluka naye komona papa Etienne Tshisekedi. Tana baluki lisusu namoni couple Olangi. Abi Marthe azali mwasi ya papa oyo. Namoni mwana Maman Olangi na suka kombo na ye Paul David. Namoni président na biso ya république na côté susu ya ba parents na ye. Na tuni Nzambe olingo lobelanga nini? Naza mutu pamba na kokoka makambo oyo te bakokanga nga. Bandaki kolela ba prière na nga
il faut programmer 50 jours de prière pour tous les jeunes dans le ministère. Nous avons bonné là dans le ministère. Parce que ceux qui n'ont que, parce que ça n'a qu'un ça y est, aïeba. Mais si on appelle ça déjà message, on a un Simon qui parle. Aviser là, on a un accomplissement. Bon matin, on a commencé à dire oui. Makambo ko ebisanga ngai nzambe se alobelanga kala na kuta na papa Simon qui m'a na montagne. Ola na ngai bien ma sœur hein. Oui, ba de ko asolanda yo na la caméra. Oui. Voilà. Donc ezala ki likambo ya mutuya. Abisi makambo zo ebisanga esi na kuta na papa Simon Kimba. Abina ko ebisa yo na mona Christ moko lumière mais voix ezobima. Alors bina ngai Simon Kimbangu wana nde nani pouvoir wana esprit wana na koti na mwana wana akolobela kombo na ye. Comme une surprise to ki Paul David ouais David olangi wana Paul papa Paul vraiment na pesi yombo te na kombo na Yesu Kristo ngai mama Lydia nzamba zo continuer ko memangana na lolenge ya lingi ko salela nzoto na ngai o pe musuni na ngape mai pe makila na ngai. Abandi ko proclamer kombo ya Simon Kimbangu. Jebra balabala. Bandi ko tanto la kombo wana. Là j'ai compris quelque chose oui, nzamba solo melanga makambo ya solo. Avant confinement pe. Alobelanga pe makambo ya ndeko na bango moko esengela ki abala. Atali singa ndeko na abali ya sali mariage. Alati voile ya kitoko ya mulai, mais molili elingi voile wana. Nakenda ki pe na ABCA. Kabiso ki akobala ça se demande beaucoup de prières. Un bon jour nakenda ki na église. Neto ke na ba ni na biso prière. Na oki balobi ke non ba proclamer ko tuni makamyo seleka ki. Telema ki na sepela ki. Ezala ki vraiment joie pour nanga. Samba ebisinga te. Ezala ki mo mukena songa ki simatana wa ki te wana na bandaki kolela na bandaki kolela. Abisenya comment solution ko zala ebisinga botikela ngai moko nzambe na sala azali mwana ya mosali nanga. Mais na message oyo na ye nango aw azalaki na kiti akati ndako nanga na auto prêcher la bonne nouvelle alali lumière wana yesusu ba amoni globe terrestre dans le moni globe terrestre na moni makile ezotanga en tout cas teke balobaka lokolo perdre contrôle mais ndenge na santaki miso nonga ezaki ya kofungwama nde na ye komona Jésus Christ ye moko mayele silinga abi pouvoir ya mokili oyo epesemelinga. Jean 14 Matthieu 28. Son compagne était habilisé, tu vas comprendre quelque chose. Tant que les autres tanga, la monnaie Afrique, carte d'Afrique est Kitty. Tant la monnaie carte d'Afrique, n'est comme on Jésus-Christ, bébé n'a Simon Kimbangu. Oh, na tout n'y est nini. Alors bien dans la boy, on monnaie Afrique oh. Moi, je suis venu pour le monde. Mais à chaque continent, na chaque bateau, ko bazala ka liboso na bino pour combattre. Est-ce que ebi Simon Kimbangu omonié? Omonié pe associé sangai. Azotala. Événement. Alors bi Afrique mobimba. Tanzela na ye. Tanzela na ye. Et ça facilité à ma place dans ça. Oh, mais on a ébi. Tengi mususu, on peut kanga minga wana nazo kanisa kanti nanga. Ndena yoko mona carte Congo Kitty. Carte Congo Kitty, na yoko mona sko image wana, ndena biso noke. Amoni papa, maman, président na biso amboka. Namoni couple Olangi, namoni Paul David. Baebi singa mama Lydia. Nena ndimaki iyo.
abi omoni mama oyo tango mobali na azwaki molimo mosanto ayebaki te ke eza molimo mosanto ezalaki nga moko nzambe na kitaki epa papa na bango po ete atelema mpona mboka Congo parce que Afrique mobimba kimbangu nde abundaki mais mpona Congo ezalaki ye nde natelemisaki atelema mpo acombattre devant mutu oyo atekaka mboka oyo na sirene Zaire nde natelemisaki ye alors azolakisanga papa Etienne Tshisekedi mais namonaki ye jeune un jeune penza abi ye nde natelemisaki mpo acombattre demo Zaire mais mama pembeni ayebaki te ke ezalaki susu makambo ya mosuni te ekomi ya molimo nde ozomona ntango atelemaki bokonzi wana ya mboka na ngasi nazwa yango kala napesaki ye mais ye esengeli abunda mais bokonzi wana ezalaki deja na kati ya ndako na ye président azalaki deja nde na ye komona président na uniforme président Félix oui akomi jeune garçon ya ba 12 ans na uniforme azokende classe nde bokonzi ekotaki deja na ndako na bango c'est dit bokonzi ya mboka elongwa deja nde ekei ekoti na ndako na bango nde sikoyo puissance wana ntango ekotaki na nzela ya présence ya papa Simon Kimbangu oyo abundaki mpo na Afrique nde molimo wana ekotaki kati na ye atelemi ekoti lisusu na couple olangi ye azobunda na mosuni bango bazobunda na molimo naite sozolanda ngai donc ti papa azobunda wana bokonzi ezalaki deja epana na ndako na bango alors mama Marte kombo wana nde bapesaki ngai naite soki nazoloba kombo ya mama mwasi na ye mwasi ya papa Etienne Marte kombo nde bapesaki ngai naite so eza yango nde ye ayebi ndenge makambo wana ebandelaki ndenge akomprenaki mobali te parce que bazalaki bango na pauvreté te azalaki mpe na baposte bien abandaki kosala mais atelemi kaka alingi lisusu te makambo oyo mokonzi wana azalaka oyo ya Zaire nde ayebi nde nzambe ayebisaki nga natindaki okende mpa na ye ondenge ozobima kopreshe na balabala bana na biso bakoko na biso oyo bakoya nsima esengeli bayeba makambo oyo mpo bayebi na bango yango te ezaka mo groupe de gens nde bayebi makambo wana d'où il faut une église bango lokola bazokunda ndenge wana église moko ifo tosala po ete tobondela mpona toyeba profondeur nini nzambe asalaki na nzela na ye mais moto kopesa biso le vrai histoire na ndenge ebandaka parce que ye akoyeba ke un bon matin bafandi na bango kaka mobali nalobi te nalingi lisusu te parce que biso basi fo banga ke mobali nanga tika na kosala boye te mais amonaki ke en tout cas azalaki so na pouvoir na koshérir te mpona kopekisa ye ayebi ndenge akoko koyebisela biso parce que couple ola nde babandaki kobondela bandaki kobondela combattre yango babengaka bango toza na bacombattant spirituel combat spirituel mpe bacombattant na ngambo mosusu oyo babengaka banani ba IDPS babandaki kotambola nzela moko me bazalaki na ko ensemble te c'est Dieu qui a fait ça nde nafandi naye kotuna kabi eza boye abi atan se retrouver na nkamba abi omoni Paul David na nkamba abi namoni omoni président na biso na nkamba namoni Félix Tshisekedi oui papa Félix Tshisekedi alobi eza na makambo baloba na nkamba banda kala papa Simon Kimbangu aloba yango réalisation wana nde kosalema epai ya papa président de la République Tshisekedi papa na biso nde ake kosigné mokolo wana ekoma mokolo ya février le 6 avril po te bitumba wana papa ne abundaki yango couple wana babundaki mpe bacombattant lede bacombattant oyo ya molimo na oyo nzambe alatisaki mpe saint esprit me bato bazalaki pembeni bakomprenaki te abetamaki fimbu anyokwamaki amonaki pasi donc nzambe azolakisanga bafilme moko ndenge babandaki kotorture ye na ndenge abandaki koboyama makambo ebele nga nayebi te me mama akokaki koyeba ecouple olangi bango badeplasaki mboka moyen ezalaki te bakesala
ni kobandela mission na bango na Brazzaville mais ye afandaki andimaki torture nde sikoyo Nzambe akotalisanga biloko wana nde amemi nga na nkamba abi ngai Nzambe nasilisi na Congo makambo na bongisaki mpo na Congo nasilisi Congo sikoyo ngonga na bino ekoki ayebisinga boye mais eloko moko etikali bakimbangiste ozomona nazomona bato bazomema babrike babanga babar de verre bazosala misala ebele abi omoni misala bazosala c'est pour toute l'Afrique eza na bato batekama bakoko na biso batekama bakenda musika bakendaki kobota baboti bana wana ngai Nzambe na permetaki bakende kuna bakende koyekola bamindele balobi l'os les plus anciens eza en Afrique babi na Ethiopie abi omoni azoyebisanga na bi nayebi eza na Afrique abi tete eza na nkamba kami na nkamba abi eza na nkamba wana ozomona paradis nga place Nzambe na tiaki bakoko na bino mibale liboso ngai moko na fandi na salon miso ekomi ya kofungwama parce que je vis seule avec mon mari tozala su na bana na ndako te nde na fandi azolakisanga omoni Zamba amoni mpe mwasi moko ya mwindu na mobali taille moyenne abinga Nzambe naza mondele te naza mwindu est-ce que ya Jésus na Égypte ezolobele eloko moko te ke ntango bakimi kuna bakimaki na Afrique parce que kuna nde kokozwila kimi na mabele na ye aza mutu mwindu aza mondele te tala bakoko na bino bango wana mukuwa na bango na bombaki yango me napesaki mayele mukie na bamindele mpo bayebake mutu ya liboso avivaka na Afrique bato wana baza wana bato wana bazotonga nkamba bayebi eloko moko te yo kondima mutu aza na eloko te asomba chasse secret pane chasse secret za te po akende kotonga nkamba te nga Nzambe nasalaki bongo mpo bato wana bakoya bazwi mayele kimundele bakozonga na nkamba nde batongaka nkamba na balembaka te bakokomela na bandako wana ntango bango bakoya ngai Nzambe natikali na likambo niongo moko na Afrique nde bakotombola mukuwa wana ya mutu ya liboso bachercher wana bakomona yango nde bakokende nango bakotala ke l'os les plus anciens eutaki na Afrique précisément na nkamba kuna bakoko na biso bafandaka naza kimbangiste te naza nanga kimbangiste te natunaki Nzambe naza mpe moto ya IDPS te natunaki Nzambe me ndenge nini nga na kokoma kuna epai na bango meme kokoma na Guy Olangi natunaka Nzambe na kokoma na Guy Olangi ndenge nini Nzambe alobelanga bino ntango mama Olangi akufi bozoloba manto nani korekipere manto Nzambe si apesa Guy Olangi kala manto wana pouvoir ya kodiriger ministère sur le plan spirituel nde sikoyo naye kofanda nabi kamba kuna bakoko na biso bafandaka Seigneur si réellement cela est vrai nga nazoke natongo wana nalingi nalala boye nalexi 2 jours nalingi nalobela mobali nanga bikanga monoko expliquer mobali nanga makambo nakende kokangama nakende kokota buloko Nzambe naza na eloko te na kokangama abikanga monoko Nzambe azopekisa oyebisa mobali na abikanga monoko na yo nde na telemaki tozalaki pembeni boye émotion ntango ayaki atoke na fungoli ake na mbeto nalali ntango nalali na mbeto namoni lion aye na mbeto nanga aza na mwa cicatrice moko awa laso nazoki te aye atie mo neti awa esa neti mwa loko awa atienga boye abi yo kaka ndenge oza wana telema kende bakoyamba yo okokende koloba makambo onga na yebisi yo lion nazwaka vision moko boye avant tout ça remorque moko boye na mataka mais moto azalaki pembeni na nga na banomona ye te remorque wana ezosaute bamire bamai bafleuve ezosaute remorque wana ye ntina ndako na nga
Mais avant to koma nanda kuna ngana tala ki pembe na moni opimba muto ko or kabi osambo ende danzonga sima nazongi na sima nazongi na sima nazotremblenga minzambe ino kusambe nasoki nazobanga comprendre te mais ça c'est pas facile oza mwana nga bina kokoka makambo yo te na kokoka te na moni score mort kona et comme ekoti na ndako nanga ekoti tina chambre na biso abi moi Dieu je serai avec toi, je vais marcher avec toi, je vais parler dans toi. Pour ce pays, na koye biso makambo belé, obana ko monango. Et d'ailleurs tu verras. Et ta nasili kamwana. Afandi. Nabina kende na ya, na epe awa. Nabina kokutana membre moko IDPST. Nazolenga kaka nazobanga. Omona ki juro nazaki un peu bizarre. Parce que na yaki na ndenge na ngamoko te na komi liboso na babite yo kende kuna kota radio kuna awate na yena fandi place wana kabi seigneur siko bali ko nakolo ba munoko ni lingala pe manonga te na munoko nakolo ba kikomba leta kuna za mukongo to ndenge ni fandi porte pokota bato ba bele talaka journée ouvrable wana kabi sawa nasala ndenge ni donc esuko ko yebisinga kana zokenda ngambe na moni patron yoka son na mutukane ayi ngabi boito kosola na ye na bimi cette espèce sera tellement place aux akene na quoi importe ça na quoi importe na ndelo jeune fille mo azokota abino kotana mutu mo abino ate azana makamza ba bisalo abina zela azola kisoma mama ko boy na kutana na ye. Vraiment c'était facile à Yambinga. Azuna monga transport à Pesinga. Tant que Pesinga monga transport, na solo na e on zamba chai katranga. Nenzamba eko bisanga. Je suis ton Dieu. Je vais marcher avec toi. Et la soirée qui n'a na bonde na yesu mobile nanga. Na yesu bande kuso to partage kana bango. Tana silisi. Zamba biponi o yebisi bango. Kabite no koki na ngai te ngato mina koki na ngai te ko kene ngai moko na kumbanga ngona kubia biasa to ko pe la serva na to partage kana mama mado aya kutana nga lobi aye ko na pesa ke déjà programme mama mado lobi ça va ko accompagner yo na yebisi même 4 personnes ko bangele ka kinga nazo ko kate so tango mama mado aye. C'était ça, bibo bonda to bonde plus de 45 minutes na mama mado. Donc quand vous m'en oki mambangu. Ok, les gars, bino bibale. À 7h, maman mado comme dit 6h. Quand maman mado tsamba bio yako. Parce que nous avons on a bali na to kena papa. Papa le dit ça fait na koya na 7h. Quand attend monnaie to sisi prière. Toki mambo to bandi mbangu na yeto kati nzela toki mi batu nyonso to lobela ki makambo neto yeto fandi wana ata 7h ne place on entend ça il est des armées qui sont en train de se battre des armées laisse pas mal bitumbeza makasi na montagne ozo makambo zo leka yelo to sala kana minga ibi makambo nzamba lobelanga afandi nyazo dano ne na fandi. Donc il me dit que sangai, voix singai, dans un habitat on a salaka. Personne ne peut m'empêcher. Na yebisi yoko se retrouver na porte. Beaucoup. Ndi na na koti. Na bi Seigneur merci. Mais et loko sala kingai passe na ba message nyonso wana. Ça ba lobi na ngaboy. IDPS et comment parti? Les partis politiques hein. Mais si koyo mama Lydia eza na ndambo ya ba jeune kuna ba perda ba ndeko na bango ba kufa wana groupe wana ba koko na biso ba nyoko maso na lakisa kyo kimbango ba mema ba poa ba kilo ba kufa na barai samba tali singara itala ne bazo saka na rai na moni basi na mibali ba fani bazo lela ba mususu maboko ezate ba mususu baza kasre donc ezalaki do na tali na yoki pasa bitala abiba bitala biso nenge tozolela tala pasi to mona bokomo ko négliger ndena bandiko eka ba kri na mai ba kri zo ganga na mai ba kri zo ganga na zamba amatisi la moi dimension
Abitala makelele na zoyoka. Beaucoup des esprits makile zo ganga. Nakosala ndenge nakosala bino ndenge nini. Nde bokota bobondela. Mboka o bopesa ngona maboko. Bopesa nga yango. Na zwa yango na zo continuer ko diriger. Mais ba cri ya makile zo ganga na partout, na bazamba, na bamai, na babalabala, talarai. Est-ce que si bolela? On a comme Simon Kimbangu. Passe à mon ndenge ba abeta ma ba cri wana. Bokanga kayango. Pote na kita. Na koksa bosenga na bino. Na rai bozomona tala. Bazana elamba na nzoto te. Ba mususu tuni. Bazotambola na bibende wana. Bazomema ba chipoi. Bongo ba combattant ba kufa ebele. Ah Jésus. Yes we, natali na mai, natali na zamba, na babalabala, makambu. Nzamba fongoli ngamiso na bandiko lenga. Abi nzamba lobi na kokitisa. Na kokitisa o bazo senga ka ndenge nini na kosala ndenge nini. Tala na STP. Zokukate kami Seigneur. Seigneur abi. Lydia. Yebisa bango ndenge za boye yo tangu yo koleka idepese tikala idepese mama Martha telema ayo sabiso ndenge bandaki ndenge makambo bandaki wete tokota ko bondela kapona bandeko na biso wana ngana za nzamba ngonga nazaka pena mukolo te na salaka metangu bino ko bondela batu wana pakende na lieu de repos. Et tout, toujours continuer til lelo. Ba o baza ba innocent na prison ba sambisi bango ba bimisa bango. O mutaka Monica aza innocent ba tika e. Sala ki somo na ko expliquer te somo. Yako somo na nzamba tie esprit moko. Gi olangi abaluka kaka. Alobela kaka Jésus-Christ, le sang, la croix sanglante, Jésus-Christ, c'est quoi comme molimo sang, c'est lui-même Simon Kimbangu. Aïe na makasi na moko te, ba volonté na ngai moko te. Mais le kona de nzamba ekisinga. Na pesa na peuple congolais. Anana niveau ligoloti na suka to reconnaître le sang de nos frères les innocents. Bango pe batelema ki babundaki. Tango Simon Kimbangu pe batu batelema ki babundaki. Tilelo ki pakango te. Bakosala ba besoin na barai. Bakosala ba n'importe quoi. Ozo mona fleuve oyo. Samba zo bisa omoni côté likolo bakbalia kambisa. Mais côté ezalaka non exploité. Seigneur, pourquoi? Seigneur, Nzamba fongolo miso molimo. O mona. Démission Nzamba tinda kingai. Aya. Epa na bino. Napesa message oyo. Seigneur, alobaki nanga. Seigneur kokutana mama Martha. Parce que même na balabala, et Seigneur to bana kolobela kombo ya papa Etienne Tshisekedi. Ba jeune ba yeba. Bilenge ba yeba kezana mutu moko babandaki konyoko mabeta maka pona mboka oyo. Abi quelle différence y a-t-il na vie ya Joseph, na vie ya Simon Kimbangu? Différence ni yango ezali na vie ya papa Tshisekedi. Lelo couronne eza na kati ya ndako na ye. Vraiment. Merci beaucoup maman Lydia. Toyemba ki ntema kufungama na maboko polele. Parce que etali makambo nzambe et le bel nzambe etinda nzambe et conseiller na pe biso tozo mona ngo ba dépôt le chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo et mon bona dans exemplaire numéro 1 pour la biso peuple congolais. Donc on a qui dans qui pouvoir ya ko diriger mboka au Congo à dédier ki mboka wana ou alors mboka na biso na mboka nzambe takisa liboso ezala ki no yemoko de tout temps biso ba to samilaka référence na biso hein et comme un exemple wana ils a vraiment pour motiver biso on doit le reconnaître nulle part au monde non to ka histoire wana té ceux qui veulent histoire on a web c'est biso pour toi aligner en gros mais jusque là
Tingana et Bikakawana. Alors aujourd'hui, on a reçu la servante de l'Éternel, Maman Lydia, à péciver ce message. Elle nous a parlé de Kimbangu, c'est-à-dire que il y avait spirituellement un combat, ils avaient déjà Kobunda, et physiquement il y avait aussi un combat. Donc il fallait juste pour se compléter. À l'époque c'était Kimbangu Kobunda qui est déjà spirituellement, l'histoire n'a pas été et puis physiquement aujourd'hui on a parlé de papa, le docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba, qui n'est plus, mais matérialisation, il y a un acte de tout ce monde le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour dire que Congo ezali mboka ya Nzambe, mboka oyo ezali reconnu na Nzambe. Kosimba Congolais pour avoir problème, kosimba Congolais totikala na lima tango ya Nzambe eza ya Nzambe, songo ma Nzambe beti ozala nani ozala wapi oko change mote toka prophétie o nani o yende Nzambe lobi na bande kwa Kimbangu Naban les alara moi perdition mais justice et kaka kimanomba na sincère escalier pour koma kaka destination à mon commerce ming la servante de l'Éternel Naban a tout ce qui a pour nalelo pour continuer à trop à dire bande ko ba kolanda yo maman pesa biso ata numéro de téléphone na yo comme ça bande ko balanda yo ba ba osala besoin qu'atteindre yo ba atteindre yo le plus vite possible. Numéro là 090 65 52 211 090 65 52 211. Voilà, au Kotiaka code Nabiso Yamboka plus 243, au bandi 90 et puis au continuer. Je pense qu'on vous a la servante de l'Éternel. Le reste, sur le mot comme Nabiso, au Tuko Salango, puisque vous allez au Casson, le message passe 5 sur 5. Merci beaucoup, ma confiance et fidélité Nabino à l'égard de cette chaîne. Je pense que Stéphane, vous va développer tout un bon balancement. Au revoir. Une histoire à écrire avec des lingots d'or dans les annales des femmes vertueuses. La création du trophée M. Kassalou par la Lisadel. Trophée M. Kassalou, se reconnaître le mérite de la veuve de l'opposant Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Femme d'honneur, femme forte, femme vertueuse, artisan de héros que l'on veut de vive voix. La grande première édition consiste à la remise officielle du trophée aux mains propres de Marthe Kassalou Tshisekedi fin avril 2021 à l'hôtel Béatrice à Gombe. La génération M. Kassalou, une génération sacro-sainte de jeunes filles et femmes à la ligne droite de valeurs indéfectibles pour des hommes faits et un Congo debout. Kassalou, femme sans pareil, elle mérite notre honneur. Pour tout contact, plus 243 80 89 028 30 plus 243 85 00 54 154, soit au siège de la Lisadel sur rond-point des Huileries.